Dieu ngana baranzambe mon société papa Simon Kimbangu kiangani. Très bien. Il m'a inspiré autour de la question. Oui, bah tu m'as fallu et le coup dérange à Kabato. Pour l'anglaise avec mon société pour la Kennaga 26. Nanaza moko ya bato basala 26. Bako inanga nini papa Simon de Mosala. Ba juger nga siko ya po na Mosala. Na finga ka bato te, na tonga ka bato te. Dans le baramabé à batoté, dans le baramabé vérité. Vérité, on est la vérité blesse. Autant la tata moko babimi soki na bumbu. Ami bengi alebi o ye a récupéré l'église kimbangiste. Alebi boye na boye ngomba yende papa d'angenda boye na landi ye c'est du coq à l'âne, c'est de n'importe quoi. Na comprendre nga bien. N'olanda ezate alinga sala combo au nom de l'église. Ce qui te lundi na ba bozo bazo loba to pesa e valeur to ça la publicité na ye ba to ba luka ba ye nani et ba to ba ke ne verrier. Chaque dimanche ba to nyon surtout la ta uniforme. Uniforme papa le bagi biso to comme sur le quoi loisir. On a raté comment dimanche sur la tenir à verre blanc aux salle. Attends, on a costume, on a besoin de super 180, super 200. Au Cocola, tu as monté sale. Bien que les dispositions sont prises, et que ça mène papa Brice Voltaire et tout au Bami. Nous avons les cabinets payés, nous avons suivi pour la tête. Bon, qu'est-ce que c'est un cabinet? Ok. À ça, conseiller en charge de budget et finance. Puis, PCA responsabilité dans l'hôtel Makambu, il y a bateau de pêche. Quand c'est lui sur le cabinet, il dirigeant dimanche, Zonganisa. Ok. Il y a Koreki, dimanche, Blazer. Il surveillant, chaque dimanche, il y a pêcher la papa, le coup, on a bendé drapeau. Faki, on a tenu la bino. Oui, on a Faki, on a se couvrir, elle a dit pantalon à verre. Bati banga baba ya pembe aller na chemise ba komi fakite teni Coran na Coran on m'a dit dirigeant teni officiel ba chaque dimanche journaliste ba maman ya jeté ki ba t-shirt na bango ya jeté ki li puta na bango ya vert de balata kawana biso koreki za Coran nga to bomba maka au moins ba komi na groupe social ya WhatsApp ba pesi communiquer bana koreki dimanche to semba na bongolo to la ta teni boye. Biso surtout là ta liputa maman mouille ma bille falon osungi bakimbangiste osungi bana ya papa Simon Kimbangu kiangani ya mokili mobimba opesi lumière na misala ya kunzulu. Ok. Documentaire yo salaki ba reportage yo salaki ni na bangi bandeli ndenge okendaki ti na mboka kunzulu mingi bakanisaki ezaki na ngo aventure. Nyonso bakaba baloko na biso ntango ekoki biso sikoyo tomipesa na makambo misato bolingo mibeko isa ntango ekoki ameka lobaki akoningisa mokili ntango wana oyo ezali te maloba nyonso papa alobaki eza kokoka 100 ans ekobota makambo ebele
côté mingi na bino ba lundi ba téléspectateurs ba fidèles internautes de Menga Makemango télévision bana tata kimbango bandeko ba iko kabola solo bon makila tata kimbango ba mate Menga Makemango zani matata makila tata kimbango nzela mosusu ezaliti bobelese nzela na ye bonne année 2024 na bino penso oyo bozwi libaku ya koyamba biso okolo mwa lelo na kati ya chaîne na biso wapi epai toyaka kopanza sango mosusu te bobele sango ya tata Simoni Kimbangu Kiangani omokolo mwa lelo ngai Maman Falone na kati ya émission tolobela Maman Mwilo ya mokolo mwa lelo na kati ya rubrique na yango pole lumière ndenge na kolobaka butu moi na kati na ba zone d'ombre na kati ya likambo moko epesamelaki sango malamu te kasi tolobela Maman Mwilo rubrique lumière et ye po éclaircir po mema n'est-ce pas éclairage na tina ya likambo yango nde yango wana solo bongo mokumba na biso kasi yambo tokanda tokosenga na bino nyonso oyo bokolandaka biso tosalaka geste ya bolingo butu moi mpona kopesa makasi na biso baoyo tokoyaka oliboso ya betando na bino mpona kombo mosusu te tokobundaka le part et d'autre tokopanza sango s'abonner partager aimer pe commenter pour osunga biso na mosala oyo toali kosala ndenge toali koya oliboso ya betando na bino toali kokende bipai na bipai mpona kopanza sango mosusu te bobele sango ya tata molimo santo ya mokolo mwa lelo na koyembela bino nani oyo bomesana kozwa na bandako na bino ye azali bongo na fonction ya conseiller en charge d'information et communication na kati ya cabinet ya tata mokonzi ya bule abongami abengami na kombo ya papa Apo Salimba Monga Lisomba mwana Mongala à qui je m'en vais directement dire bonjour. Bonjour Maman Falone. Bonjour Maman Falone. Ça vous bonne papa, bonne année 2024 hein? Meilleur vœu, moi aussi j'étais les réciproques. Yopé, bah meilleur vœu na yo, des bonheurs, des prospérités. Pourquoi pas de longévité na yo na libota na yo mobimba pona mobuya sika année 2024 ici liko banda ndenge papa Simon Kimbangu Kiangani Nzambe chef spirituel père représentant légal de l'église Mbangisi alobaki na biso mokolo ya 1er janvier 2024 na tempelo kamba Nouvelle-Jérusalem mobuya 2023 tokutela mikakatano makambo ebele mais oya 2024 wana maloba papa Simon Kimbangu Kiangani Nzambe année 2024 ezala mbula ya mapamboli ngai pe na paraphraser papa Simon alobi yo pe Maman Falone mapamboli po oyo ko changer ba donner na ba réseaux sociaux nazolo ba en toute sincérité nazali conseiller na cabinet à chef spirituel en charge de la communication et médias sur nazolo ba likambo nebi nazolo ba. Donc, Maman Falone, félicitations. Au bouleversé va donner. Mingi balobaki maloba ya lokuta. Ba melisa ki bato masanga ya bololo ya ngai na oyetali misala ya kunzulu. Metango yo okoti obité na kende ko palper ba réalité na yeba bo solo ezandenge nini na rubrique to tranche émission na lobaka pole tango pesi Makambo Oyambi directeur national de la fondation papa Simon Kimbangu Congo Brazzaville natangi bongo papa Armel Etoualali au kititi na terrain na Konzulu oyo ko interviewer ngai na zolo bana yo za porte bonheur porte chance na ngai tant que une émission à liboso otuna ngai papa po na kabino za na nabi na longwate na pe mananga na zana pause. Émission Liboso, quelques semaines après, 1 ou 2 semaines, il y a une nomination à charger d'émission. Émission Ami Balé, pour nous repérer ça, Pole, na makamba bateau de pêche, tango sali, et l'équipe Simona Yango, pour élever ngai les sous na yimoko mokonzi abule, bien sûr, comme conseiller en charge de la communication et médias. Bateau zo mona ngoza poste moko mokete ya monene. Ya makasi kisoko lobi likambo na kombo ya lingomba yondo zoloba ya mwana Maman Falone ngana lobi ozali porte ozali maman ya chance ma yonde tant zoloba merci sa maman pardon non
coïncidence, hasard, tout boni. Et ça, hasard, c'est coïncidence, peut-être, mais. Voilà. Il y a une maman, bonne année, Penayo. Merci beaucoup. Un tout premier numéro, mon pour 2024, na rubrique Nabiso ya Polé, où tu bien célébré malheureusement les lobes et bilo on était de la cassi, tu bien qui bino vraiment la carte à la main à makima ou mon colo malelo. La carte émission entre le monde et le poto mais la colo bela na colo ba makambomi sato yo. Il y a les bossos les colo bela bino, Polé sur bino. Il y a mis pas les Polé to colo bela wa. Rele kolobela bateni na biso comment préserver patrimoine de l'église pour que lobby to lobby kuna ba miibi ba koleka nzela te ba ya ba côté idéologie moko ndakisa mai koleka na réseaux sociaux moto susu bato ba komi ko bimaka ka boye azune kilo ya koloba lobeli be église qui manise lingomba o tete ki ba monela qui passe sans pour autant se gêner to kolobela be pour les ainsi kana be moi mon qui a mis ça to kolobela be pour les bambate dernier numéro na biso qui pour les sur bateau de pêche ya ba maman kasi lelo peut to moni tozo yoka mais misa les osali ma apaki pe akoya na vitesse makasi na sina bateau de pêche pour na kozonga tam sous na même faillite au bozala qui présent en train de condamner les mamans sur mes gestions topé et celle là sous ya côté ngamo elaki to ko souhaiter te e ko ko le ko sala mais la pe bongo na kati ya pakinde to ko me pe éclairage na tine ona kasi pour to ba na papa ko ndendo ba chaque émission même na makemba télévision nomination et lelo mbuta po salimba monga lisomba mwana mongala conseiller en charge des communications et médias nakati ya cabinet ya tata mokonzi ya bolé papa yomoko en tant que papa pose un grade nakati na lingomba na non grade ecclésiastique na mondimi naza chrétien tout court naza longité, naza diacreté, naza révérend pasteur, naza laïque, voilà, naza laïque, naza chrétien kimbangiste. N'est papa d'angenda banda goloba titre le qui titre mon néné na mon diminion sur l'église kimbangiste chrétien kimbangiste mon dimi. Donc là jusque là nano mokonzaboule a kanselinga na sika wanate. Pour la comment soit boy mais naza kaka mondi nakati ya kabine papa pour les nominations et yo mon compte chrétien qui mangise oyambi yango ndenge nini pambate nomination na bino solo to koloba il faut se le dire et tie bato nyonso te d'accord et belé ba iko imaima et belé ba boyi yango to koloba na sembo et nomination papa apo et sengela kité papa apo za nesika wana papa papa pour répondre na ba norme té papa mon limité à koloba ko tellement papa pour pesa kama moko ko se pesa ba limité bref papa ina ezali ba limité ya on il fallait pas mokumba mon nene elle a 4e pouvoir et puis ça me la bino oyambi likambo na boni boni. Merci maman Fallon. On na permis hein. La question qui est autour de mon nene et makasi. Merci beaucoup. Il faut na yanola. Et lokoyo c'est Dieu. Dieu ngana baranzambe mo c'était papa Simon Kibango qui angani. Très bien. Il est moto inspiré autour de la question. Oui ba tema Fallon et loko dérange kabato. Pour ngeza kilo mo société. Pour na kinaka 26. Naza moko ya bato basala 26. Donc l'un des cofondateurs, pour ne pas dire fondateur, l'un des cofondateurs de Sali Dissidence 26 égale 1, en octobre 2002, Lilo Oyo, 21 ans, ce qui n'a pas sanité. Les séparations. Na Kendaka, na Sali 7 ans. Pour ça qu'on a 2002, on a 2009, le 25 décembre. Et dérange à Batou. Au total, là, Batou Nyonso, on a 26. Papa Mabandi, ma petit Josungu, directeur provincial. Tout est numéro 1, il y a
opération et sécurité à la surveillance. Oui, papa Mabandi, Joe Sungu, Mama Biku, Pichu Biku en France, Mabate Belé, Mingi Penzate, Otozonga, Ngamo Tenaza Lelo Oyo. Permettez-moi bon ça micro, Ngamo Tenaza Moto à domaine, Ngamo Tenaza Lelo au firmament, pour ne pas dire la sommité à Lingomba. Cause dans le cabinet, et puis ça met les motos, n'y ont sauté. Il y a moins de déranger ma casse. Na bato n'y soana, et les lots oyonga y motona zonga. Ils sont surtout zonga bien sûr. Mais ngai motona za likolo. Naza na cabinet à chef spirituel na volobana la caméra. Et le lots conseiller en charge de la communication immédiate et ko déranger bato, yango za ko déranger bato. Ya Kendaka, l'un des fondateurs, Azonga, et le Oyo, na cabinet, membre et cabinet, conseiller en charge de la communication immédiate, ils sont dérangés. Et puis, tant que le baka, beaucoup zonga te tort, bango bato basalaka 26, mais il y a zonga, à l'ingité bato, bazonga. Surtout le banani bakolo baka wana. Oye basana bandi kuna bango awa ebele tamba ko monanga ba monaka nga bokelongi pembeni ya zongati surtout ba mama ba papa ndingi monko abisi ba commencer ko tiola ntalelo oyo ye lelo na cabinet pembeni na papa o mona wapi ezalaka te oyo na koloba oyo papa simo imokianga na loba nanga na ko bimisaka yango sikoyo pour ceux to kufi alobaka te. Je suis venu à Papa Simota en 2009, 2010, je suis venu à Zalaga. Je suis plaindre, je suis venu à Fandi, Papa Talanaye, Yoka Papa Simota Nanga Boy. Tiena Kozalaga na Bokonzi Nanga, Nanga Tambo Salingomba. Yoko Zalaga Pembe Nanga, Yoko Zala collaborateur Nanga, Yoko Sala Nangai. Oko Zalaga Pembe ni Nanga. Yamona Rana Lobaka. Au service du chef spirituel de l'église Kimangis à temps plein. Conseiller, il y a chef spirituel en matière de communication immédiate. Mais il faut se dépendre à temps plein. Depuis le 31 décembre 2003, il y a eu Moussala. Il y a eu 3 mois, janvier, février, mars. Na zongi muke avril naza apoza rencontre monene mokili mobimba na kozala awa et le kwana lobi yango nezo déranger bato ya po akendaka zonga conseiller ete to sepe na ngote mama falo naza mutu natanga universitaire de formation nayebi kolobati moto amayele nayebi kokoma écrivain na koma mikanda pe moto ya Boania, si on va batinga na cabinet comme conseiller en charge de la communication, na ko sala mosala ngote na ko sala te, na ko sala malamu te na ko sala malamu te. Je te rassure, maman, na ko sala mosala yango na concours pe abande ko banso oyo baza na domaine ya média, presse, communication, mosala ko sala bagito. Mais papa pour mingi ba ko ba oui, papa pour amaye kasi ezalile lo lenge na ye ya kozalila ko gangila batu na réseaux sociaux nous lo baka ba papa pour même il parle de là ko finga yango tsika on sengeli na parce qu'il n'est pas digne ko lo bani na bande ko wana pour ko luka pe ko lo l'équivoque wana o ba. Merci. To pe ko renouer betam so lien o yokata ki na ndenge moko pe ya elongo ba ntende to ko lo baka yango na ko lo bana yo lelo ona bana ko benga makiadi makengo na 26 babengaka ye Joe Mag azawana en âme et conscience au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. La Sainte Trinité au nom des papas qui sont lequel les papas d'Alunga na papa d'Yangienda Kuntima. Bango misatu na Nzambe kaka moko yona papa Simo Kimbangu yona papa d'Yangienda yona kaka papa Simo Kimbangu kiangani. Tata wana asailanga ba montage o na yebite na bango au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Na timbela audio na sele audio a plus de 10 minutes na lebi panza audio o po yo so ba sele yo likambo o tsaka na
émission na yo loba ndenge osalanga ba montage ke nazo finga limbisa nazo finga nzoto ya mama nasala yango te azala na yebi yango amontelanga yango na bino au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit pardon pour tout lever qui veut quoi na yebi yango te amonta yango pe abote les réseaux sociaux lokola nga moto na fingi nzoto ya ba mama na yebi yango te asalanga ba montage na kena kozwa mbote na komba papa Simon Bonki angani epa ya église ya Masambukidi na yebi yango te nazala comme invité maintenant joie mbote na le kuma papa asala montage non qu'est-ce qu'il visait ba bengana na nkamba parce que bengani nga mwana loba suma kama 26 na détruit bango na loba ndenge balinga ko empoisonner li ko détruire ko filipande lingomba ezati azala ko viser yango mais akokana été papa Simon Kimbangu kianga ni nzambe alobaka nanga ndalo lobaka ko yo lobana nga yo moto ko silisa likambo a 26 kasi silisa ngo déjà yo mate ba lobaka lesusu tana chaka ba image na sali ba chronique kasi à partir ba chronique de kasi na silisa likambo a 26 mona moto ba lesusu ngam na silisa likambo a 26 papa Simon Kimbangu kianga na lobaka nanga permettez maman Fallon place oyo et c'est la rapaz le bi likambo ya moto ya maman Fallon okozwanga na makambo ya bastine lobaki okozwanga na ngana tonga ka moto te ngala bana moto de vérité mais papa zanga secret soko tonga moto pa ngate na ndenge ya mabe soko tonga moto na mabe ngana ko bimisa yo poisa na bi yem debisa ngai tala yeyo lobana ye yamba to akimba nga pona vérité wana parce que qui m'a ko balanga ke papa ko basa batu moko soko landi ya dindi yo dindi na libulu ya leki te ngana lingande polele kotonga mutu te so tonga ngabina ko yebisa ye oto ngana ko yebisa ye o lobina nga pozo buka lokuta ngasa ndengi wana na ko yebisa ye peso na moni mutu mama Fallon papa amela lobaki na yo boye lobana ngam na yebisio ngasa ndengwa moi okozwanga ne lokote oyo ayiba ki loko batina zana ngana makambo na ati bato 26 ayiba ka babamba ya polo tant zana na ye donc des histoires montées ma Fallon na mi kumicité okutu na bato kotwaka bana ngate nga soko na chambre na bato balimbisa sa vie privée et j'ai au moins plus de 150 paires à chaussures dans le biango. Et la main pas dans mon amour moyen, n'a pas 50 paires à chaussures. Bah costume n'en parlons pas. Des soixantaines. Bah chemise d'un nombre T. Bah chaussettes la chérie bah 300. Non, on a la vérité. Dans la chambre il y a bilamba. Donc dans le monde on a lambé le pamba. Bon, au monde on a un kamba dans la jean nanga, dans la serviette na cité. Donc il on a bien voté. Bah ko inanga na nini papa Simon de Mosala. Ba jije nga sikoyo apo na mosala na finga ka bato te na tonga ka bato te na le baramabe ya bato te na le barande vérité on est ba la vérité blesse ya ngone zo déranger bato et puis bato ba s'attendre ki te ba ki moni azala kana cabinet ba longola ka ye o moni papa zako azaka suka lié coco asili sukali na ngo sucre na ngo abwaki moni ba bwaki ye tamba pemisa kingana fande qui suit papa Simon papa Zako quand mon colo de jeune bagaba miselisi ya cabinet papa Zako to soigner kana butwa na ngamo to na benga kana papa naza surpris na mona ba réseaux sociaux ba yango que naza sur na cabinet tabi oui tika volontaire mo connaissa la miningwa kolobelo ko mokote ce qui au lobby au BBC talabiso nini to sali koloba eloko te ko kosolaté une semaine après na kamera kutana papa to na papa m'abuse chargé de mission papa Simon Lebi au moins makambo salami ozali sous un cabinet vanania koloba eloko te talabiso oyoki ngana ebakiki otosela papa nanga ezalaki punition ba pesa ki ngai ndenge na atakaka ba congolais à Brazzaville bande ko na ngai ba kolimbisa ndenge na atakaka bango na lobaka makambo oyo esepelisa ke bango te papa po ba préserver nga
na makambo na lobaki ezali kitoko mingi te ekomaki na ba sensibilité politique apema eko risquer ebebisa ba relation ya lingomba na biso na l'état congolais à Brazzaville. Au moins, papa balingaka te ko toucher l'état, pouvoir établir, pouvoir en place. Pour biso l'église qui bangis précepte comme ça tout mon beko liboso to collaborer kana l'état. Papa balingaka te lokola ngai na vexaki bande konanga ya Congo Brazzaville ya papa te to linga biso makamute na l'état ya présence à son mwesu. Ya momoni batemisaki ngai ntango likambango eleki na kimia ezimbula mibale na basi na bosanité bazongisi ngai selon volonté na bango bandeko nde baninga batala siko mosala mama falo au moins te bana na komi na commune sika ya conseiller yo moninga makambo ba réseaux sociaux na lo baka pamba bazaki buzz le ko les aki makambo ya kotuka bazotuka ba papa na ngai bazotuka chef spirituel ba conseiller direct ba collaborateur na bango bakimbangi ngai ba beaucoup yoka bon mon pitbull oyo atika ba kinois bana chamu na kanda wa bumaka mwana na nzala allié pitbull ngana za chien de chasse déjà le ma papa au saka na tata na ngai na wotu na wuti na kwa ni na suyo malamongo na réseaux sociaux buzz o mete banana komyo polycarbonate na koloba sikoyo ama qualité ya conseil en communication et médias il faut na tala yango si papa balobi na nga loba boye na lobi naza suna droit na erreur te pe ko mona na papa pamba te mona na sa sur ba chronique to bénéficier sur ba chronique te zo manquer biso ko manquer vino po yo ka cité à partir de mission na yo na mati na tombami kasi moni et alors la mokonzi soki mota comme yo chef de l'état au mona et là télé na échangé et vandel na échangé et le ben na échangé baninga otamba na bango échangé ndengeza papa Simon il manque ngani nzambe Sotali avant la chef spirituel, l'année comment le chef spirituel, ou comment la attitude n'a échange, le comportement n'a échange, n'a blondoto bien sûr. Sur sa dimension 100%. Voilà, au moins on a raté papa sur la fin, tel que papa soit vendu, mais il y a bon c'est la manaïe. Au moment et puis des tenues convenables, correctes. Et tant on vendu, à ce moment où il n'y a pas un pambati, moi il y a mon conzi, ngapé. Comment consulter ma parole? Il faut voir l'attitude, le comportement peut changer. Voilà. Merci beaucoup papa. Je pense que Lilo Banabino et comme un peu Colongola qui veut parler de tu à mon côté mais bien qu'ils allaient pas si pour na masse nion se base peut-être pour ou pas comprendre les Camerounais nous allons comprendre aussi pour les autres mais mis sur Bino na sur Bandeko bah qui était au mérité si quand on a je pense que explication to hier pour to convaincre que bon pour to pousser bango te badi makati to même pour les points de la litina il y a rubrique na biso na kati ya émission to le bela maman moilo papa po to ali ko kende le total na dibundu ya tata simon ki bon kiangani to na ba mouvement association et service tozali na patrimoine ya église tozali na lembo ya église oyo tobengi bendele otango kotelemaka biso nyonso tokokaukaka toyali na 10 commandements ozali baprécepte na biso mpe na mibeko oyo tokotambolaka nango ekangami na eza résumé na bolingo mibeko misala toyali na bateni officielle oyo tokowalaka na yango na chaque mouvement basa nango kasi papa po lelo oyo ozali na kati na cabinet ekosala bino ndenge nini to mpe bamécanisme nini oyo boza boprévoyaka to bamécanisme oyo eza déjà en place au cas où moto moko to mpe organe moko ebimi bakomi par exemple kolata tenir ya faki est-ce que biloko na biso eza sécurisé bokokende na ministère ya art la culture kobatela patrimoine na biso mpo ekokozala mpe tofandi kaka boye mouvement moko ebimi balati tenir ya faki bakomi kosala yango banini aussi longtemps mokili soki emoni tenir faki ebiki bakimbangiste bana tata simoni kimbango kiangani nde baza habilité na yango ndenge moko na nzonganisa ndenge moko na tenir ya jeteki alors na point wana nini tokoki koloba mpona kobatela oyo ya biso nkita richesse wana na église tenue bendele tout parce qu'il y a des années qu'on régorgeait beaucoup qu'on a vu ça. Vous avez la guitare quoi, que les gens mongala nkita. Voilà. Je vais vous dire ça au Congo. Maman Fallon. Merci beaucoup. Les Camerounais c'est fondamental. Autant la tata moko babimi soki na bumbu.
Ami Bengi, Alabi, oh, a récupéré l'église Kimbangis. Maintenant, qui n'a pas dans les réseaux sociaux, il y a un billet de Komoro Boye, journaliste, il y a une image, monsieur le conseiller en charge de la communication et médias, il y a une tala. Tala tata, il y a un koloba. Alabi, Boye na Boye, Ningomba, Yende, papa d'Angenda Boye na Boye. Na landi, c'est du coq à l'âne, c'est de n'importe quoi. Nous comprenons bien. Nous avons dit que la combo au nom de l'église. Ce qui est lundi, nous avons bozo bazoloba, tu peux ça valeur. Tu as la publicité, tu as nani et tu as ne verrier. Voilà, nous comprenons que bon. Et la dissidence n'a forme mon sous. Et ça, dissidence n'a forme mon sous. Mais selon les rumeurs, nous ne savons pas si elles sont fausses ou vraies. Que Aza familier n'a pas papa, c'est vrai? Il y a Wabi. Ni de près ni de loin. Ni de près ni de loin. Nous avons un numéro, il y a un journaliste, chroniqueur, pour ne pas dire animateur, Nabenguié. Il a se présenté, papa pour boy, oui, papa pour Naibio, on a détruit le Kouta ou Tata Nazolo Bawana. Ah bon, nous avons voyagé Brazzaville, Nazoya, ceux qui nous ont dit bon, mais pourquoi aux Linka Koyamba Tata Wana? Vous voyez bien que l'église Kimbangi, c'est un patrimoine national. Il y a mot cannabis au RDC, République démocratique du Congo, pour ne pas dire patrimoine. Il y a Afrique, Mobimba. Et puis il y a Mobimba, surtout la plus grande église noire au monde. Aux hommes qui étaient à un niveau, le bêtise pour une église qui m'anise. Attends, papa, aux hommes qui se gênent de maman, mouton, tomboki. On le parle yo, boyna boye, nebio, ou t'as 26. Ah, donc on a compris que aux alliés adeptes, il y a Tatawana. Donc, au lieu de Yambanga, ça ne vaut pas la peine de Yambanga pour comprendre que. Les albums pour Montagayango, Tatawana Vandi, au télé caméra, au télé micro, nous poser la question pour Aloba. Makambuya Lokuta ou Ninkoloba. Nabi Ogolandangai, Maman Fallon a invité à l'émission naïe. Et que les canabars réseaux sociaux pour Azana vu et belé. Il y a ceux qui bossent l'émission naïe, dans mon colomi, balé, mais ça te mine à comme j'en ai 10 000 filles. Donc, on va 10 canins pour le baka. Donc, on comprend que Tatawana Azakoloka, Batouatiaïka. Azola Tsabatou, uniforme, il y a GT qui, il y a dirigeant, les Zunganisa, mais le lobby qui l'ingomba na biso, ils ont protégé, ils ont reconnu, na mboka na biso, comme on est en gros, Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simo Kimbangu, en sigle EJCSK, avec comme chef spirituel sa divinité Papa Simo Kimbangu Kiangan. Siège international dans Kamba Nouvelle, Jérusalem. Azana ba fidèle au temps. Tant papa d'Angenda le baga tozana 17 millions. Mais le lot. Il a évité. Comme c'est 35 millions. Il y a mon papa Simo Kiangan, mon collègue aux alarmes. C'est le chiffre de commune en le lot. Mais dans le baga, chiffre estimatif. Peut-être on va 35 millions. Voilà. Donc, il est Cambodge, tout ça, un conseiller, un cabinet en charge, il y a culture et information, tout sur la Cambodge, pour protéger. Tout à fait. La tenue de la uniforme, le voilà, ceux qui échappent à la mission, tout le monde, tout ça, ceux qui sont le biomoko, mouvement, association, chorale, la service, il faut te protéger un peu. Tout à fait. Et c'est le mot photo, l'obélé un peu. Donc, quand tu as la réunion, pourquoi pas, total instance permettait compétente, de toucher, de saisir Bambo, pour la protection, il y a la tenue dans le biseau. Oui, oui. Pour la couper sa peau, Cambo, Ezali, et qui était la biseau, Tata Monel, passe 37 000 familles qui pour les Cambo, les lieux où la malade, mon témi, Babanda, mon quai, dissidence et bandit, et comme il peut répandu, lobby, tu habites Néni, tu vas aller pour qu'il y ait Souka. Papa, ceux qui ont mis testé qu'ils allaient pour la Koya, aussi qu'on la bise sur la boulot, tu as quitté quoi Kolongwa. Tu peux permettre de nous. Voilà. Papa n'a 21, ceux qui sont là qui. Babel, je vais regarder Bassalon Marambo, Bassalon, c'est autrement.
nous communiquons autrement et tu relis qui a été bino ba boali na ko na kata kabile ba ko 6 la mission ni kamona pour ko komona na te ko eli ko pesa kitoko vraiment ils ont dérangé mingi révérend Matondo papa Matondo conseiller en charge de la culture et information le coup de awa mikolo yo na tu en contact naie oyambaye bo sur la paye kambango penza madame voilà na ba makambo yo mais poto kende komona papa non to tombola été non il ne pèse pas et ça ce qui n'est ni kitoko te voilà au moni mususu aza komibenga voilà aza komibenga kimbangiste pona kozala kimbangiste il faut landa malongi si mabayambi yo ndenge ezalaka na centre bazobenga kombo toza na ba Saint-Elama bato oyo bakweyaki bazongi batelemi yango Saint-Elama basekoki oyo bauta na mangomba mususu bayo koma bakimbangisi balandi oyo balandi catéchisme mateya bakomi bakimbangisi mais c'est les procédures on a été aux kimbangisi tété oh c'est pas to biso bana fumu kimbango oui to privé binoté papa Simon Kimbango za universel vous croyez en lui mais vous n'êtes pas des kimbangistes pose à la kimbangisi il faut la mateya pendant 6 mois et voilà au pénétrer comprendre qu'est-ce que les kimbangistes kimbango la kisi nini elikoloba nini mibeko lingomba eza nini nyonso wana bakolakisa yo. Merci papa pour tozali koba n'est-ce pas que tu me mis éclairage na ntina wana na bayi internet nyonso oyo bokobengaka bokomitungisa maka oyeba ete biso bapandisa ngo tolali te ndenge tolobaka modiambo de tata fois toutefois toko bunda po ete manso moko akoleka na kimia papa po toye mpe na ntina ya likambo mpe tolobeli makambo ya kobatela kita na biso ememi biso mpe mosika na komema n'est-ce pas lumière na ntina ya bateni officielle na ngomba biso batana ata molimo santo biso bakimbangiste oyo tozwa bati simo tondimele tata simo kimbango tokomaka kokula nzoto mpe makila ya nkolo yesu uniforme oyo tobengi vert et blanc tokolataka yango quand na ba cérémonie nini pe wapi et kolekela ndenge nini pona ko bonza parce que mingi pona information bali na bamboka bazali mingi bakina bamboka bapaya lingomba tetaki mbango na no efalité bakola na biso au travers ba médias en ligne auto reprendre sango alors message to koyaka nango e kosunga ka bato ebele oyo bazana tant ko koyoka ngona église c'est parce que ba esika koyanga na ezalité kasi bazali mona ta kola na wana nzela ya médias en ligne auto zali so ko comme le sope pole côté wana et kozala malamu mingi. Maman Fallon, merci. Question il fallait qu'on poser pour te payer sa lumière, te payer sa pole. Voilà. N'ayez mon gros baka. Papa Simon qui manque un gagne. N'a pas qui chance. Tant au le baguette. Na mikolo koya il faut tout savoir na 5 tenues à uniforme il y a un mouvement association ba chorale na biso tout ça na mitano ba feta wana kamba e bana koza ba mikolo mitano va même koleka ngazotra 3 jours et comme 5 jours ndene biloko comme 5 ou 6 jours vous en ba fait dans ce kangani ya cérémonie biso heureusement toujours avec prudence wana nitingaza mwana koreki nazana sur la bossette nazana mona 6 tenues à chorale ba uniforme nanga ya chorale 6 blazer nanga biso nazana 6 ba pantalon nazana 7 donc nazaki ba disposition ndenge au papa le ba coup na mikolo koya na kolingana nazana ngata 10 pourquoi tango boye baby atambule betita na kamba argile poto et vanika kawana l'état basukola ngo ola tanangai papa Simon Kimbango kiangani nzambe tango lobi été chaque dimanche bato nyonso to la taka uniforme papa le bagi biso to comme sur le quoi loisir ele kwa liboso nano bato na baninga poto ba benga kanga na kotanga kombo ba ya Jean Kabedi ya Koreki le président national ya Koreki na France baninga na ba papa dossier kamantila ko mwadi azana Belgique baninga mosusu pona tanga rami balewana ba papa Médard azana Londres badika révérend pasteur et ça solo et voilà avant mon tête toi t'as fait chaque dimanche pamba te bana poto surtout en Europe
pour autant les États-Unis et Amérique quand bakendaka misala na bango bakenomoni na potote donc misala bakena mingi na ba jean ba basket ko ata ba costume bakendaka na ngoti faut bakenda misala na bango ya normal ko lata na bango donc tokendaka ba concert ya mokilité ou ba concert ya ba wea ba kofi ba jibe ainsi de suite ko lata na bango bande ko zala dimanche. Alors là, ta costume, le gars va mi José Mabilama. Le roi Flitis, c'est qu'on a linga roulate. Voilà, mi José Mabilama, à linga forme. Vous avez belé, avec camarade d'anga loubé peke. Donc, si tu connais, linga roulate, on va tata, tu sais, un jour, mais linga roulate, toi, poto, ninga nanga poto, révérend dédou. Mais tu vas essayer de lire, les lois à passer, il y a Saint-Ouen. Ma petite nanga va s'ilder. Au ministère national, papa, révérend Marcel. Formé qu'est-ce que Balinga Molata. Vraiment. Aux hommes, ah, dimanche, camarade va m'attoucher là. Azal la paroisse, il y a Saint-Denis. Coral papa sur le quai. Balinga Kolata. Dimanche la tate ah non papa président nini ngape na bando komona ngo kitoko benate ah dimanche tu vas faire blanc pourquoi nzoka papa Simon alingaka pesa valeur na tenue na biso na bateni na biso na couleur ya vert et blanc auto officiel si ko na tenue wana chaque chorale il faut la tenue officielle na bino chaque mouvement tenue officielle na bino. Le banoboni la tiboye. Maintenant pour taboyer nini boy. So ça na un mouvement association te so ça va maman bani on a tenu à vert blanc, li putana bino maman mouilou 27 avril ainsi de suite. So ça yo ça mona que ya dirigeant. Bana dirigeant dimanche nyoso zunganisa. OK. Bana ya koreki dimanche nyoso blazer. Ba surveillant chaque dimanche tenu na bango balataka o ba pesa la papa le kumu na bendele drapeau. Faki, roulata teni na bino. Oui, on a faki va se couvrir, avec des pantalons à vert, bati bande na baba ya pembe, aller na chemise va commis faki te. Teni choral na choral. On m'a dit dirigeant, teni officiel bango chaque dimanche zunganis. Ba maman ya jeteki bati t-shirt na bango ya jeteki, li puta na bango ya vert de balata kawana. Biso koreki. Ça choral nga to bomba maka. Au moins, on a commis dans le groupe social WhatsApp, on a communiqué. On a communiqué dimanche, on a communiqué dans Bongolo. Tu as tenu boye. Biso surtout là, tu as maman mouille. Ma bille. Blazer. Et le patron de PMB. Ba maman, chemise. On va comme correki. Dans le bout de l'Égypte, c'est le stone. C'est ça. Mais c'est la carreau, on va pas communiquer. Dimanche, tu vas là, vert blanc, maman moule, au vert blanc, tête. Non! Là, c'est sa maman, pardon. Autre sombaka. Et ça, c'est que bien, tout ça, la culte d'action de grâce, les alliés, la fête, les alliés. Mais chaque dimanche, mon collègue Yenga, même là, c'est la passe de la tenue chorale. On a beaucoup de vert blanc, le coup la maman a été bilamba, le logo est belé, on changé. Non. Blazer sur la tiango, on a fier, yo mona koreki. Mon dirigeant m'a dit, tata déjà bâti la veste de la tawana. Dirigeant puis dimanche au mona, car maman va ça, zungani ça va tata va qui m'a rayango, n'a pas fait mon sus. Tenue officielle, musicien, ils étaient Tokubomba, oh non, tenue ça réservé pour la papa T. Tenue officielle na bino bokola ta yango vert et blanc yango mais si vous lati nazokoma nesika yango nazokoma nesika yango bakonzi ya fanfare batalaki baye komona kenton wana eza normal tango papa pesi bakonzi faut ba exécuter bavandeza bamisalelite bango mpe balobi no tosalela yango ndenge ekozalelaka toyeba kodiférencier président aza nani premier vice président aza nani deuxième vice aza nani mpo toyebaki wana aza mokonzi numéro 1 akolata chapeau na ye
il y a Mokonzi, il y a Pembe. Ok. Oh, bah, sous ce chapeau, celui, oh, n'est-ce pas, comme on a râlé qui n'a pas eu, c'est la cam major. Na vous savez comment on a équimi Bosco, papa Bosco, oh, il y a chapeau, on a eu parce qu'il y a vert. Donc, allons, bien, on a cam major pour la cérémonie, pour la cérémoniale, bien, on a la yango. Bah, ceinture, bah, cordelette. Bolongola yango, sauf Batouya. Au Bassalaka honneur, au Bassalaka n'a pas président général na bango. Où est les balles pour nous différencier, pour catégoriser bateau na bateau? Où est le président, où est le premier vice, deuxième, où est bateau ya cérémonie à la canne major, sur le n'a pas musicien, non se bini pour la taboui. Non, et ça l'a rendu surtout les et commis rébellion. Totika rébellion, bande konangai, totika opposition. Ceux qui va continuer, ils vont passer l'ingénieur, va passer mobeko, ezandingiwana. Papa Vicky, papa Diavos, papa Tina. Au moins, on se bat t-shirt à moment GTK chaque dimanche bien sûr, pantalon à vert, ceinture à pembe. Autant la ceinture aussi à verte, de couleur verte. Au moins qui toko. Mais biso de comment ko bombama. Il y a un monarchie, la fête à Bakoreki, la chorale, monsieur le dirigeant, premier jour, deuxième jour, troisième jour, allez, va continuer à bilamba yandako, bilamba ya bateni monsieur. Non. Pour que là ta bateni nabino, premier jour tenue officielle nabino, deuxième jour tenue officielle nabino, troisième jour tenue officielle nabino. Mais bloc en haut comme si on a sur Kozonga, il faut responsable de mouvement association, batala yango penza kito communauté. Bref, c'est maman falloir li kambo yango ya tenue wana. To bomba matin ba vert blanc, bazana bango. Mais c'est plateau na tela vidéo ya baninga ya poto, bazo tambola, dirigeant toujours na zunganis chaque dimanche. J'étais qui tenue na bango. Koreki na zo meka koreki. On a blazer, mais on blazer na poto oui. Mais ah on a quitté ça. Sur la question de la section, bah moi la vert blanc. Nous avons recommandé ezalawapi chaque dimanche tenue officielle. Il y a moi le OEP par le bifaki. Bah moi faki pe bandika faki bindo. Tenue en ezalaka pour na papa. Tu reposes dans le balobi chaque dimanche pasteur ou azalana ko représenter papa. Muto ko zalana papa lobi tenue nabino et kolata maka chaque dimanche tenue de gala nabino tenue officielle nabino ba surveiller ma pesa papa le kumu na drapeau na bango ba sala toujours na uniforme ba sala raté que gamoko gami balé chaussette toujours il y a premier dingue ça là maman falloir to bomba matin na ba tenue le biana bilambo va te que la vision ebele c'est parce que tous les maman Mouilou tous les mamans tous les lingue tout le temps sur la choriste il y a la tête à chorale mais ce que bon ba culte monsieur ça va vendredi par exemple mercredi ba culte d'action de grâce mais chaque dimanche vous comprenez ba culte d'action de grâce c'est que vous en avez ebelé boina bola tête na bino na ba jours ouvrables ba jours ninga c'est la cas par exemple 24 2 avril mon boy tout ce que na matadi mayo tout ça mais chaque dimanche mais fait du bien le gars 2 avril 6 avril on a tenue officielle hein que ça va tenue officielle donc ba responsable de mouvement association ba télémela likamwana ba sala suivi na yango faki totika soki nini so ba continuer ba lobby totika rébellion totika opposition bande kunga on est le babumelanga nga papa papa mingi papa bande kwa fanfare bakei le 1er janvier dans Londres France mobimba bakene ko tambola tango bazongi et bakene défilé na ça ma fête nationale de France tango bakei bon surtout balatna ba cordelette biso to la takaka cordelette ato balbeke tali bisoté c'est de l'opposition qui to côté tout ça o ba konzi na bino baza koloba harmonie na makanisi ezala bomoko ezala. Voilà où on a encore le bain. Merci beaucoup. Je profite de l'occasion pour appeler ça. Félicitations pour être dirigeant dans la IPN. Papa, maman, pas sur la tibo dimanche dans Yemba. Ah, au monde Yango Siko. Yemba Kate. Au monde Yango. Donc, commune Nangali, maman, IPN. Biso
sans zongane ça me moyen oyemba to vanda fait la. Et c'est la section maman. C'est section. Donc, permettez-moi, chaque dimanche, je suis uniforme. Bana ya koreki bayoka. Bana ya koreki. Koreki bango ezalaka dimanche ba pesi communiquer ileki na ba ten ba groupe. Bango ngalo ko na vérité hein. Eza ba ninga ko na nga. Ba ko linga te bo ya ba la vérité. Yeka boy. Na tindi. C'est vrai. C'est vrai. Vérité, on dit blessé, bandeko. Vérité, je blessé. Merci papa pour tous allez avancer lentement mais sûrement. Nous tous aussi dans la binoto oli kokoba na sango to koya nango babengi o mona kwa kimbango babengi o kimbongiste bandeko no baye na lisango ozele tata moni mosanto ozota na te otalaka nini otalaka litoi na biso na ngonga o to komi na vitesse totali ko kende na biso ya ngongo o azali ko ebisa biso ouvertement. Et que mon sous réalité ma poso à coco déjà de comme pembeni yo la na nini ozanga na bato bazali na distinction bato ba ko voix encore ba ko blaka ba be ba ba den kamba ne source nyoso eli ko bima on kamba ne ko pese ne bebe ko tambosa mo Kristo ki biso ezala ba ndeko nyoso ba ko sala mosala tata parce qu'il faut ko tambola na bolingo ba pandisa nyoso ba ko sala ka média en ligne ba ento ina sango boko soma kabiso suffisance ezali moko ya kopesa ya lolenge ya kopesa maboko na conservatrice papa Kimbango to kanzaka passe français biso ki ozape menga makema ozape to Kimbango yeba ete ondimi ko zonza biso susu boumbo wana ba belge to zalaki na yango papa poto aliko maman avant kende o mona raté comment dimanche sur la tenir verre blanc aux salles bini yo moko ata na costume ngo biso batata au super 180 super 200 au kokola tangote salle so là tenu la verre blanc ta moni temps wo zanga pour toute cette émission na mona uniforme na bi pour épée sa harmonie na pe on la ta tenu verre blanc o moto pesi kitoko o tuni nga yo batena la tango même na nkamba wa na sepela ko mona ba mama batata mosusu nkamba mercredi moko boy madu a letni verre blanc na kitoko yo wapi kutu ngana ko senga na bato basala ba commande bilamba on a ba poto ba mama Zizi ba mama Zota mama Zizi na go ba mama Zota ba mama Élysée voilà mama Zizi na zo na biso tu veux que papa Zali moi na père Zali wa devi na ngai koti ya 3 mètres zoanisa na lata ya OK on voit na ngolo ba boy ozomona c'est là c'était bilamba sur verbe ya ba griffe chemise mo ba comme ça soit SK au concours pour bimanango na ba jour moko normal OK pour mon sala on dit chemise à verre blanc kitoko ya pembe ba comme SK Simon Kimbango on dit chemise no moko ba chef photo pour Simon ya moké kitoko to pesa verre blanc na biso valeur reconnaissance voilà. Merci beaucoup Sango yo comme na bato nyonso été malamu biso ba to ça sera bilamba to ça sera ba griffe to yo ki bozala malamu pa mbate babi patrimoine yo mondo ko tombola po etelelo tata Kimbango asa déjà na sommet mais aïe ba na lisusu ko leka et Sango kende la kata frontière ezali implication ya ngai na oto ali kolana papa po oui maman songi awa na kati ya pole mali ko leka ki kemba ki bino na tina ya kopesa pole na makambo etali bateau de pêche ba maman toyoka ki mayolo baki to ki éclairage na nyo tansa ki biso sika boya pa ki pe ye pa ina mokumba ya koya na kosomba bateau de pêche to yebite nde to bengi bino boko ko tansa na biso to komi obena ka bateau de pêche parce que lelo ba mama to zuma banga ya mingi to sali boy to zuma si boy to kei boy to sombi eloko boy apaki pe saison yati ko zali ko ba disposition pour que bo tomber la ba erreur obiso ba maso ki to ala ki na yango bino bo tomber na wote pour ko relever défi wana nde pole ya ko yeba bateau de pêche batata ezali boni et ali ko so mama bo boni ba ne akaraté po lobele ki biso ba mama ki ane to su ba ne révolu bino nene bolo bozali ko soki moi to ko s'infiltrer to ko zoata et vous avez bien moi pour les babo to pesa les sous ma casse na batato balina ko la peut-être ba décourager na likambo ba maman pour to ko la msa il faut le dire batata pe ba songa ki biso ba maman na tinsa ni ba contribuer ki pe alors ko pesa peso ki pe to ki pe bis no ba maman batata boli ko relever des fiona ba maman pe ba linga batata ba kota pe likambo ko ete to ko sala le ko kitoko bolobi ya biso ya limokie
to super mon kebile ko so bien munene to ko ka esali peka bien ya mon qui sika ya mon qui munene sika munene kamera menga makima ko zali na pona police sur bateau de pêche ya batata où ensemble ngako dans le baga eza bateau de pêche ya batata te église Kimbangesti très bien pour papa Simon qui monki ngani tango pesa ki conseiller direct en charge de développement et économie papa André Mbenza alobela makambo ya bateau de pêche ya Paki na wetala ki bantintani récolte ya ba fonds ba pesa ki mokumba na église Kimbangesti na mokili mobimba batika ba papa nde batata nde ba accompagner action wana mais c'est une charge confiée à toute l'église Kimbangesti. Tel a été le cas aussi pour l'association de femmes Kimbangesti Afki Ningouji Koloba. Pour notre koya naba erreur, to naba faute grave oui salemaki pour naba tatate. Monaki papa Mbenza tangwa zwa kama loba na kombo ya papa Simongi Monkiangani alabaki mbongo so ba verser yango ipai ya papa Dieudonné na mboka Hollande. Quelque temps après, papa Simon Kimbangu Kiangani abimisi mokanda pona kopesa mokumba na papa Brice Voltaire et tout. Oazali conseiller na cabinet naie en charge ya budget et finance. Yende a coordonné makambo nyonso, yende a sala makambo nyonso. Moto mosusu te. Ba pesi charge na papa Brice Voltaire et tout. J'ai dit et je répète, les textes sont clairs. Moto akanga matal baki obiso to travailler na yi. Biso to bandaki yango depuis 2022. Ezalaki boye. Eza projet biso to bandaki vonzambi tele, vonzambi vovele. Tant papa lobby, c'est que yé moko moto aza komona alingi nyamu ezalate. On a pesi mokumba na papa Brice. Il y a la Brice ou bien Bruce dans l'habité. Il y a la Brice avec I ou bien avec U. Papa Brice Voltaire et tout. Yende papa a pesi responsabilité, tout charge. Voilà. En sa qualité à conseiller en charge, il y a finance, budget et finance. À côté là, on travaille avec un expert nini. Oyo, bateau, yebi makambo ya bateau. Il y a bateau de pêche. Et ça a disposition au cabinet za kozwa. Dans le tome ya mokonzabu le moyen bimisa on nous siko ezalité pona no makambo na salamité na o etali ba makambo wana ya bateau de pêche. Na ko misamo te po na no ba ndongo officiel boyete. Donc ninga na lobby poto koya na berero wana te to koya na bambeba wana te. Papa a pris ses responsabilités dans moto mosusuté na papa Brice Voltaire et tout. Retourne là. Ce qui n'est dans le lit maman Fallon, moto mon côté, n'anaza conseiller en charge de la communication et médias dans le cabinet à Mokonzi. Ce qui Mokonzi tant on est makamezo le kaboye, tant on te solina, ceux de solina Mokonzi. Na makamon ezali boye, na koya na lo balé susu pour na couper sa lumière. Pour tout ça sur Nathan on que montemoko boyer abandi ko la na ko pesa sur lumière ceux qui yo kanga molingo s'accrocher c'est que na but to intérêt moko oza ko luka wana to ko lobela yo te bitika eza yote ozo kanga mana yango pona nini so ba bina yo tika de olo tika poni c'est que na intérêt moko na kati so ba bina yo tika olo kanga maka pona nini c'est que so visile ko mona kati Lingo meza mone tout ça la wana tama kombele kaka yo ma bisolo kwa bazoba bien que les dispositions sont prises de bite mon candidat et que ça mène papa Brice Voltaire et tout au Bami nous kumba na ye mais cabinet pe na ngamba na suffit quoi la té bon kasi liso a cabinet wana OK asa conseiller en charge de budget et finance pe ba pesi responsabilité na hôtel makambo ya bateau de pêche kasi liso a cabinet wana na ko ba na hôtel et comme ndengo wana ndenge nini salimaki eza secret à mosala hein ba cuisine interne tozali cabinet à mokonzi tant que monique il y a un ça ne va pas anomalie moko ezali faut toujours à disposition to yebe ko salima ndenge nini voilà ndenge salimaki ndenge lekaki
Voilà, maman. Donc, Nancy, c'est maman, point très très important dans ici quand on est dans le Bachiko. Na uteka makamwana. Ce qui est au s'accrocher sur un intérêt, mon akatiwana. Alors, tu ne peux pas me la yo. Tu vas tika. Mais quand tu attends, on va le tozo et battre toujours mona. On a joué comme un zo battre vente et tu dis oh. Mais je vais t'attendre à cause de biso, mais évite que tu aies à Zokosa. Mais tu mais à Zoluka, Aïba, je vais comprendre que tu as Aïba. Et tu as la Zoba. Tant sur le bon, si il faut que tu en action. Et on te compte en action. Oui, vous avez un peu mon qui est indiscret, Tina Epolé. Moi, Marc, tu peux moi démarche ici, tu parce que je peux ma mamie, je s'appelle Kunat. Total, nini oyo koleka maman to modèle te lokuta mabete en toute sincérité et franchise nanu eloko moko tozui te tant papa puisse assouffler biso likambo moko te parce que ba disposition fait zoma nanu ba misolo oyo ba misolo ekotaki kindaki nini ako récupérer en ndenge nini et ça qui canaliser ndenge nini. Est-ce que fuite d'argent et ça les maquité et ça les maquité nous sommes il faut que ça la langue si il faut que récupérer en nous surtout pourtant on va te appeler si on a bango bah bon quitter hein bah il faut te rendre bango pe compte to yebake iloko ba salaki il faut te signifier bango mais selon na bino bo pesaki ta les ali boye et on te dit bah to ba s'accrocher na yango te bah to ba kangama na yango te soko lingo kangama seki ozana intérêt moko mafioso na kata le kamango totika ce to bimisio poisa ekozala mabe yango na lisusu na ba instruction na zwaki et tout le baboye mama Fallon okomona moto no saye pa ya mokonza bule alinga pesa rapport ya lingomba pardon otika na loba moto de France aye papa bisokuna boina be non totika ko charger éminence na ba makambu ya lingomba soza habilité ya ko pesa yango te ba poni yote pasteur national responsable ya mboka na mboka azali très bien oui sengeli apesa papa rapport ya likambo etali lingomba na mboka wana voilà ce qui passait oui ce pasteur a sa disposé à ko déléguer ende na tindi yo mission ça likambo boy et ça na ba chorale ils attendent pour na yé mutu moko yeboye papa bi mona koriki par exemple na ba koriki la chorale nga et biso na il y a ça papa tala mutu non surtout zio ba conseiller en charge ya sécurité et protocole ba papa po loba likambo ce qui yo yé na likambo wana oza ko charger éminence na ba makambo ya bino ya lokuta c'est le parti pour Nabino, ce qui te joue, en tout cas, tu continues à disposition à Lingomba. Les camarades, papa, pose que ça m'a l'air, surtout dans le Kilia Poto. Balongo va perdre les bons là-bas. On papa qui m'a appelé ce qui baou les colos. Il y a ma singine, ma bébé, il y a son golo pepa kala. On va côté quand on son musique à baouti. Quand on peut ça rapport na mboka ya boule, les camarades peuvent se ça bande komingi. Ma baku pour battre pour faire des Lingomba né, tous allés à la République démocratique du Congo. Les alliés pela moko tena bayi oyo bandeko bakenda bayi libanda ya moko komona moto so bandini ngomba na kati ya ndako na ina bana lelo ebosi mapopo bien mais kasi moto wana kaka bandeko bandaki na bango bako balukela ye bako pesa masenga na mabe eloko wana loko na bosi ba disposition pona yango ndenge bosi ko tata biso awa na nzela elobeli na biso média en ligne na kata menga makima en télévision et kozala malamu mingi boya ko botia en pratique po etika pe bambate kotala sur le plan spirituel tata ki mbango aina mokumba makasi tana un pays na biso na nokala ko ABC ya guerre est le toko na butu moi kasi biloko zeke boko ko arranger yo na ndeko na ko na mosala ya tata tombwama bande ko bakolo na ngo misika uko muto oti bulungo oti katanga ekofunda muto na nkamba ezali malamu mingi côté wana to bokeli bino ba fleur soki kozala lolengi wana pe bino pe bosa maman Fallon soki sans parti pris oui binga na saka na parti pris na zalaka ndeko ya likambo me ya moto te bato mingi na bagine bande bayina ngai pona nini ata tozano na barela ngato kabelinga $1000 atu pesi nga $500 apa apona tele ko $200 mo soko kwena mbeba na ko recadrer yazo ka ayite to so comprendre kazo kosa donc bato mona biso ka bazoba
Ningombo e batamaye li tozabwe. Ozo kosa e na kosala boye ezabwe. Tant de tête mais tozeka malembe. Yango wana cabinet tozawana pour tout pesa mokonza boule maboko. Ce n'est pas en vain à Poni batona boania ba technocrates. Des gens fortement expérimentés. Tu ne peux pas dire que bazalaki ba déméritaki. Mais au basek musana mope kitoko. Mais au petoye, au tozali sikoyo, faut te pesaye maboko. Na ndenge elongo bani. Donc nabanzi fini magama lokuta. Yo moto moko mi balé to misatu songolo pakala buliambongo ya batu ebele. Beaucoup ça institution mobimba biloko to kolinga yango te. Yango ni papa to tia makambo nyonso na nzela. Avec des gens crédibles, des gens responsables. Oyo bako sungaye na makambo oyo salema. Et n'est pas du temps na rolo baboyo. Papa po mona baoya mona baké papa. Asinga ki biso non. Tozo bande sembo. Pole et le bagayo. Tozo bande pole ko bato balingi pole te. Yango bako ya na makambo lokuta boya ko charger papa na mosuni. Fini tozuyo. Oyo na makambo lokuta o charger papa. Dingomba otala makambo na yo. Ce n'est pas en vain na kati ya cabinet lelo oyo to ça na ba conseiller en charge ya sécurité ni ko et protocole. To ko linga yango le souté. Papa vandi ya makambo le kuta ozo papa ta ola sali sabandimi oyo bayaka ko zali sali c'est pas inaye yo na makambo le kuta au futi billet 8000 km ya ko kosa bat. Ou soki na mboka nini ya ko kosa bat. Ou na province nini ya ko kosa yo soka zo kosa papa asa la posa na yoti. Papa ko kosa gaita olobi ti yo mo tango akovanda bina eza na mboita ayebi na ye. Mais fini quand on charge papa na makambo lokuta yo za habilité ko pesa rapport à lingomba te yo ba pesa rapport ba pone pesa rapport à lingomba ba pone yo te mozoya o pesa makambo lingomba papa uzala ke bi o moni Armel wana surtout nazo ba Armel pour nini to koma na makambo kunzulu pour asuka na obosa na gango ndenge ba ko kosa même biso ba poyo papa pour afindaki bon tant bino bonde ko lo baba n'importe quoi. Yo mona batou permettez dissident c'est vendi et ça l'émission pendant 4 heures, on a dit 4 heures Zahir TV. Déjà Marie Tobandi 4 heures de temps Kotiola sa divinité. Kotiola ba conseiller dirait na makamoni ni papa le bi 20 décembre. Non, non, mon la proclamation, il y a des résultats, il y a l'élection présidentielle. Tout vend dans la bandaku, mon toi kendete, tout landa yango na télévision. Il y a mon kokolo lingomba, kolo mbeko yete. Bon tant kolo yesu. Alors dit boye mbeko boye. Il y a mon kolo mbeko. Papa si mon qui a il y a mon kolo mbeko. Abi bana nanga bo vanda na ba ndako. Ali komi si ya mokeri. Papa c'est normal, peut-être que bandeko obakwala na mboka Congo te bakoyeba nini makambo kolekilaka te biso towana Kinshasa tokotambolaka biso ba reporter tokomonaka makambo tokomonaka. Je vous dis que mokolo wana tozwaka motango mapo tozwa séquence moko to mibale ya nguma yalaki mabe tataki mbango aza nzambe soka lobi likamseka moni na mosika na molimo ndenge kozalaka bandeko achango bakotalisa biso nzela bakangaki bakotumba bapine esika balala liete ana nzala peut-être yelingaki songolo abima yoki songolo ta yoki pakala akosepela te. Tout à fait. Makasa okobotola président mokonza mboka motuka na ete akobotola ka saki onga na zana. Ouais. Tata mokonza ko ndima perte te ya ba bien ya bana na ye iloko et consort. Donc dès que ce sont de choses moindres. Tout à fait. Oh, bana tata mo ko bako pesa kalito ti onga mo fa no ba ete. Totala kanini, to sala choix ya malamu. Totala kanini. Total à Ganini, voilà. Total à Ganini. Maman, émission 4 heures du temps. On avait bien 4 heures. 4 heures du temps. Donc, nous avons dit la téléphone, sur une aïe, mon cœur a bougé. Merci beaucoup, merci pour l'éclairage. Tata Nzambe kambo Nzambe ko kana kimia te ifo biloko ya ndengo na emona naka pour la kisaidia tata molimo aza Nzambe est-ce que ka gagne toujours nene to lo bayango
Donc comme il y a une émission na biso mongolo molelo ya moi to ka bana papa po to conseil le basura parce que zali mon message bon vous allez bouche autorisée donc à chaque fois vous voyaka ba internaute ba téléspectateur o on a biso au moins to zali ko yoka makambo ya ngomba cabinet papa ndali ko ba parce que bouche autorisée surtout na mon combat monene o boina ngo ya aux la conseiller en charge de la communication et médias. Mission 4h ou 8h. Na kena mo avec mission 4h. Ngana na ba attribution ba pesinga iko. Non ba ça mission 4h. Ba selanga. Ah ba to ba selanga. Merci beaucoup. Ba selanga tipo. Voilà. Maman falloir de la possibilité merci papa pour. Na zali comme loba. Ouais. Mais les trois variétés, bonne année aux Angatés. Vous avez déjà une émission spéciale dédicace au Liboso et Misé, c'est là que tu tombes là qui, mon beau 2024, et là, mon abaye internaute, n'y a pas de maman Fallon. Besoin qui mbote la bino. Il y a un gouana tozo, pas pour tenir au cabana. Message ni to pesa ngoni to communication nini o ko pesa biso yambo ete to kabana ba déclaration ba ko tala biso et loko kana ina lo ba mama Fallon a on va vendre la boye pour tout comme national suka na tondi yo botondi yo mama Fallon na équipe na yo mobimba ya émission to le bela mama Mwilu pole vérité mama Fallon osungi bakimbangiste osungi bana ya papa Simo Kimba Okiangani ya mokili mobimba opesi lumière na misala ya kunzulu documentaire yo salaki ba reportage yo salaki ni na bangi bandeli ndenge okendaki ti na mboka kunzulu mingi bakanisaki ezaki nango aventure papa Simo Kimba Okiangani nzambe ndenge akende ko inaugurer misala ya kunzulu tango azongi na Kinshasa misala ilala kinango misolo za ko tiama papa Armel azane ko liambongo ne babande ko loba aza ko pesa yango pa ya conseiller direct batomite mama be ya lokota ndenge babande ko loba mais tango mama Fallon au commun na terrain au lakisi misala production ya kunzulu batunyo so balebi bolimbisa biso tokosa maki tomelaki masanga ya bololo tala vérité ya ngwana mama Fallon yango fana boaki lo ba fleur na cité na mosala monene salaki lelo kunzulu 40 ans après ne papa dernier dans le baki na 1983 et kokoma ville moderne industrialisation et koza na kunzulu papa me la bisenga bivier pas benganga kulutu mon grand frère tu vas voir la façon dont je vais façonner Kunzulu à ma qualité de directeur national sur impulsion, pour ne pas dire sur instruction de sa divinité, Papa Simo Kimba Okiangani. Ba lampadaire ko kota minde ozana musika ozoya Kunzulu na butu ozomona mine za kopela na zamba ozomona mboka kitoko misani oza ko salima toujours mama Fallon beto cela qui peut te lobelaki ton papa Armel a kene ko mona barua makoko na wetali a présenté bango ba civilité bonana ndenge mokonza bola tinda kiye batu ba loba ki n'importe quoi to la gisi que ba papa na biso ba travaillera toujours en parfaite collaboration na ba roi de terre to ba chef de terre soka kindaki ba tinda kiye ko tinda yango no moni tang aye a pesi makambo yango eleki bato nyaba loba mais à travers les médias, tu vas comprendre. Maman Fallon, pour la ressource qui s'en est lobby, encore une fois, bravo et félicitations. Continue à Moussala Nayo. Il y a Paulé, pour la Kolimbola, couper sa lumière, couper sa vérité, pour la Batoba, Lomona, Pungi, à Boinga. N'est papa Jelkin Sinziri à Lobaka. Encore une fois, sans te flatter, Natondi Oboto. Nous allons moi aussi, vous allez maman. Osala mosala ya kitoko ekendekaka oboso. Voilà, ndenge tobandaki koloba tozo ko annoncer makolo ya menga makimbango na kati ya kunzulu kotala parce que nous avons appris à l'interne par l'entremise ya chronique ya Mbuta Posani m'a chargé conseiller en charge de communication et médias le lien kana taxi ki ba travaux to ebi ete menga makimbango na sina epole
et tu voyais parce que maye mbuta polo baki yali ko bala na ko to mona réalité na kunzo to ça qui bino mo ikato ça bino la nuit à kunzo comment est-ce que ça se passe nyonso wana ezali bongo na ntinsa ni oyo balanga nzembo bayina mona ko rana na grande groupe théâtral Kimbangis kuna na boka Brazzaville so na ko pesa coup de pouce na misala ya kunzo ndepe to profiter pa mbate to ali ko panda sa ntamo konjo ya bule bino banso boyina mokili mobimba esika ba president makubana bali ko senga bikate lipo na misala ya kunzulu tata mama ko kanga motema te pesa maboko pamba te to komisa likambo yo tina suka musabi moko ko soko na kelongi te biso nyoso to kota to pesa maboko na bato yo papa ki bango atia poni po sala mosala lobi ko za la tour na yo lobi ko za la tour na yebuna pourquoi pas to ya to panza sangonde za ki bongo Souka et Masson, je vous dis merci, disons merci, mais ainsi toute l'équipe technique, ma caméra, les autres souvent mina ndeko Freddy, ya sungi biso, to sunga mina ya Freddy, presque une kamba, et le monde a équipe, mon bibo parce qu'elle n'a pas Kinshasa, notamment papa Enoko, Maketi papa Solo Lumbu, na mosala to kosala ka to pesa rabino, merci toujours d'inviter ba konzima kwa kolobela, kombo tata Kimbangu. Oliboso ya baetando pona kopanda sango na mokili mobimba na rubrique pole ya mokolo mwalelo tika ite sango ne ito kolobaka e betisa bato liba koteka si bakisa boyebi na koyeba ya moko na moko po mokolo suko zali kozela biso compte nini okopesa epai ya tata mokonzi ya bula okopesa compte ndenge wanaki kovweza kotuka kotindika baninga to kopesa compte ki ozalaki wana mpona koaccompagner œuvre. Ah, moté, bonne année dans sa divinité, papa Simon, n'a pas conseil direct, n'a pas professeur, docteur, savant, papa Bitouvili Kiangani, Zako, papa André Mbenza, conseiller direct en charge de l'économie et développement, n'a pas bien donc agronome. Moto na pêche, il y a une notion. Papa fuma banza mon bimba ya wana kolongola te ko accepter. Papa Mbembe. Et Montongi lui-même aussi des grands architectes. Vous appelez ce papa José Dianguenda. Oui, il bien papa Dianguenda, papa Joseph Dianguenda. Et wana prise voilà. Et vous maman Marie. Ma maman Mouilou nous surtout nous sommes conseillère direct. Maman Mouilou Dianguenda Kim. Maman Mouilou Kiangani Nzona, maman Mouilou va conseillère direct, bonne année Nabino. Voilà, bonne année na membre ya cabinet nos chef spirituel, directeur des cabinets, conseillers principaux, conseiller na chargé de mission, bureau d'appoint personnel d'appoint puis à cabinet de vos sanibinoté. Tous les Kimbangis mon Kilimba, va essayer de mon mot Nabino ya wana, autant ça les missions ça va essayer mais le lot la kaka, mon mot Nabino ya ngora na pesibino na bosani pété bande ko na ya presse et information et à la presse qui donc bino surtout ils a presse qui dans presse et information Kimbangis la voix du Kimbangis le disciple du Saint-Esprit na pesibino mbote na kati wana tozana ba grande diffusion ya information rateleke na kati Kimbangis mais faisant na kati aujourd'hui Kimbangis mais il faut qu'on a rateleke pour la presse audiovisuelle Kimbangis mais il faut qu'on la presse écrite. Maman Fallon, bino batu ya ba réseaux sociaux. Bien qu'on a presse qui, mais na réseaux sociaux, na ba réseaux sociaux très fortes. Bote na bino de ba collaborateurs ngai. Ensemble na bino tant to ko banda musala si tu bandi ambo. Musala ke ne to ko poto tombola le kuma kwa simo ki moki ngani. Ni bote na ngai bana na ngai nyonso bonne année na bosa ne bino de Maman Fallon. Encore une fois, natondi obotondi. Matondo mingi ezalaki bongo suka ya mokolo mwalelo biso pe totombeli ba bonne année na bino nyonso bokolanda biso pona rubrique pole ya mokolo mwalelo ngai Maman Fallon na ntima totelemeli wana soki nzambe ya kati mokano te tokokutana mikolo ezali koya botika la malamu na bandako na bino bye bye.